Voilà un grand merci Nabino Batubomesana Kolanda Biso Kopesa Biso confiance dans sala oyo biso tomesana toujours kose labino na confiance bozo pesa biso par rapport ya marambo oyo leka ne vrai nenge tozolanda ngoto eba elekaki ndenge nini est-ce que marambo ndeko junior alobaki na hôpital est-ce qu'alobaki ya solo est-ce qu'akosaki tozo sala rara tout et puis ndeko wana ya mwasi o ndeko na biso junior atangaki tozo sala tout tozo lukaye tomona ye tomeka kosola naye ameka kopesa biso pe ba idée na ye ndenge nini eloko nini lekaki l'air bazalaki na kati ya ndako avant bakabona toza ne vrai toza quelque part ne vrai toye ko accompagner maman na biso Oasis Beauté a oti Paris aye kotala ndeko junior mais aye kotala e pourquoi tomeka kosola non moi muke pourquoi à se déplacer à Longwera à Paris et puis aye kotala ndeko na biso junior tokindaki na hôpital balobi azate azana ndako et toye na ndako. J'espère que Boromon na ndenge baroya bakiti na CIBC mère bakita na se bazom pepepo ba mekanon ko sola moi bien yango moni mère atindikaki ye na kits na ye ba ye bazom pepepi to mekanon ko sola to tuna mère Oasis pourquoi rara ko se déplacer ko longa Paris ko ya kotala ndeko na biso junior pourquoi yo tala ba sentiment ni lelo ni vraiment et etini ndeko na biso a kotala ndeko na biso junior tozana mère Oasis ba beauté Arnold Fuma. Bonjour maman. Bonjour ma madame. Sentez-vous. Et ça va par la grâce de Dieu. Obengi biso. Toi kotika yo otala ndeko na biso junior. Aussi longtemps bandeko belé ya basi tozomona rara toujours bazo juger bazo kata toujours makambo na ba YouTube na ba vidéo mais sentiment na o e pousso vraiment au long la marolo Paris or otala ndeko na biso sentiment. Je commence d'abord à saluer tous les abonnés de Congo Direct. Si je me suis déplacée jusqu'ici parce que je suis aussi passée par là. Donc Junior a besoin de soutien de tout le monde. Et par rapport à ça, c'est pourquoi je me suis déplacée. Et je me suis déplacée aussi, comme j'avais dit dans mon émission précédente, pour dire que je viendrai et j'irai le voir. Parce j'ai à parler beaucoup avec Junior. Hein. Il y a eu beaucoup de zones d'ombre. Et puis de trois, je suis venu donner aussi ma contribution. Voilà, pour les oeils. Mais tout me retourne à une question. Ma maman est belée, presque belée, baza contre Ndeko. Baza vraiment contre Ndeko. Bazo sala ba vidéo, bazo bengara toujours Ndeko assassin. Baboy na bango to koyoka ke ndenge bato musu baolo bato tika justice kata marambo mais bango ba toujours contre. Mais yo tout le monde nous a maman moro mais oza pourrier. Parce que yo pe olekaka na beta pe wana iwana plutôt ya mtu ezo sala ke ozala pourrier. Nautio bango naleka na étape wana ya kofinga koloba ngamu na bomaki mobali ngamu na saki boy il y a eu trop et si je suis venu compatir avec le cœur
Comme je pourrais dire, me répéter encore, je suis venue compatir avec lui, avec sa famille, la famille de sa femme et sa famille à lui et ses amis. Voilà. Mais contribution, ils en ont comment Moutazo Simba contribution. Pourquoi au Kenaki et pas de Koranate coupé c'est un bon la contribution non mon préféré ou couper son rang dans ma beaucoup et Ndeko Junior. Parce que maintenant on a comme on est communauté na baloyenge, tu comprends? Et de deux, si j'ai tenu à donner ma contribution spécialement au Junior, et comme boya na matanga boyate ba contribution to boy et comme le cola tu vois des tiraillements, moi j'ai jugé bon à donner directement au mari de Rosie. Mot de la fin par rapport à Mambo tout le monde y a libanda c'est que police et sali musala nango parce que soit zaki assassin to refanda na boité libanda c'est que police a sali mambunaye et bongo bato bande ko accuser bazo benga assassin pe o bazo continuer tisiko ko benga assassin message ni royep savon message na kolo bakara la preuve là j'étais chez lui chez son frère toyé to kitina c'est pour son bébé là ba camarade na preuve là. S'il était assassin, la justice est là. Parce que dans l'hôpital, il n'était pas gardé, il n'était pas menotté, il n'y avait pas de policiers. Et de trois, Batiki Abima, mon pépé. Voilà. Donc ça veut tout dire. Voilà. Ok, Tomiga Ozoeno, malgré tout, moi bonjour, Ningezala, Ndeko Junior, bonne santé. Calme ma bordam, Nzamba Zosunga. Nzamba Osunga, sentiment ni nous allons à l'hôpital et les loza libanda, maman l'ont paré à Era Rotala. Sentiment ni nous allons. Sentiment yangana maman na yanga ezaka mawa ya ko perdre moto otozala ki na etamso comprendre kité comment est-ce que la vie est kozala a joué la décision. Omoni Nzamba limbisaka bato mais kozala n'esprit ko se suicider que ce soit les problèmes. Les amours aidé à bien te. La sengi maman merci à la seule maman à comprendre que na mwana na expliquer mutu moko te andima aye tout à l'heure là lobby batumbinga voiture ils a problème te nana problème na mutu te bato nyonso bamoni na lobaki mabe na ba mission balimbisanga mais ba comprendre que na choc donc na époustouflé na ça fait mal. Mutozala ki na yo yebi na tambla kana mwasi nanga tozala na ye mais esprit ni nezu tia comme un niveau mi boaka c'est ça le problème mais tout ça ezana batuna sima makambo na ba yebi ba conseil ba ndo pesa libala nyonso ezala ka te ke na ba fleur libala nyonso ezala ka te ke mikono se sengo kosone ngelo ba te ke na mi boma ata problème les kilos na vie il faut toujours ko kozala fort personnel na olela ke vi mon bimba donc nana joie maman ye mais joie nangana maman za tristesse ya mawa donc na sengi pe maman merci na contribution pe singa et osunga pe kaka ke to lukane to kunda kaka celle qui était tout pour moi quoi. Donc nayoki eloko bandeko ezopesa bango parce que na meka kina no kotia moi ndamba kisongi koyebelo nini salaki batumba voiture na balobi ebembe nano ebimite yo nene rosa libanda nengeni basambisio babi seki ba policier basambisio bien te on a kandana baketumba voiture na justice ya solo eza nzambe e koza pe na tindika ki ba policier pe ba kitenga. Tu vois, donc on a la justice sa mokilité. Lelo Rosie Nazaraki nae, aki mwasi tozaki nyoso, au moins Léo n'a manqué. Les latiki bana, les latiki ndako, bon voiture c'est quoi, c'est rien. Batumba, ça me dit rien. Mais ya mutu yo bako sale fakide ne bazo souffler de vie na ngao ne balinga ki bazu yango ne bako zo ngo tenzambe mutopesaka. Donc c'est rien mon frère, on a pardonné bango. Va continuer na bango kotumba, c'est rien, c'est pas grave. N'entame la makolo, c'est pas grave, n'entame la vélo, c'est rien.
Ok, merci, courage Ndeko. Soki biso tolongwa tozo kitamba moro na sa immeuble na to mira otala ba caméra oyo lobaki et puis na place au batumbisi réellement vraiment batumbi voiture non vraiment. Loka bienga na kosungo ezande nini. Soko tobimia tokeno vraiment na la police. Osali semble kotuna akene kotuna problème à monsieur moko boy. C'est là où la police va te dire que je suis innocent mon frère. Nabi makila moi sinangate na regretter. Non, regretter, c'était ma femme. En tout cas, excusez-moi, j'ai pas de mots. Attends, à Kundi, non, Tikalaka, na Kubusa, na Kaité, donc. Ma bonne donc, comprendre, je suis époustouflé, quoi, tu vois. Ok, merci Ndeko Tikio. Voilà, tous on et pas maman, et puis tout conclure, Isaki na on lo gravité, et Zalaki lo mora, toyaki, kotika maman na biso, après ça y contribution. Maman, un mot de la fin, et puis. Le mot de la fin, je dirais seulement que Rosie nous a précipité là où elle est partie. Et Zanzela Bissonyoso. Togosuka Karana 7 mètres. Bissonyoso. Malheureusement, il a précipité Bisso. Place à Kéa Fongola Kaka Motema. Abatté la Bana. Abatté la Mobali. Va continuer comme Bana. Batang, Abassi, Saba Klassi. Pour les fierté à maman, les lots qui banana bakoli bazubac et ça a plaisir place à Rosala. Donc Azalaka na bana protéger bango, a protéger pe balinaye, famille bisika bazali, junior parotika bangote, place maman Azali, bande konaye bazali, pour bakoma qui déjà famille. Donc voilà. Et comme Junior l'a dit bien, ils étaient mariés. Ils étaient mariés, ça veut dire qu'ils ont fait le Pax. Le Pax, ça veut dire c'est devant le juge à bénir Maria Joana. Na mairie Ezali, mais c'est le maire. Donc tout c'est pareil. Ça veut dire Junior est légalement le mari de Rosa. Légalement. Voilà. Et puis aza papa ya mwana ya Rosa Liboso. Babota na Rosa mwana Liboso o ba placé wana. Aza mwana ya Junior na Rosa. O ya mi balé, o aza na 2 ans, papa nenda aza na Londres. Nata bino moko. Ozana mwasi boboti. Moi, na Liboso 7 ans. Il y a 2 ans, melo moi na mobali moussous. Bon, on ne peut pas juger. C'est fait, c'est fait. Voilà. Donc, tournons la page. Et donc, Junior, qui puisse surmonter cette cape, c'est difficile, très difficile. Donc, tout Sungaye a remonté cap, tout Zala bien, tout entouré. L'amour à ma camarade à moi, c'est ça bien. Donc, voilà. Donc, on a fait cette participation dans Junior. C'est rien, mais comme on dit, c'est le geste qui compte. Voilà. Merci. Ouais. Ok, merci. Balobi Teddy Mata di 10 000 euros, c'est quoi? Jean Patouma Linzamba Baplé, Rifé Maling à Parigo, tout le monde en a les 27, tout rendre Ndekonabiso Rose, hommage à Souka, et puis Erosala bien Balobi Tolela, Naba Obazolela. Mais après, awa, Tozo Kitanase, tout le monde a Kotango Batumbaki, voiture totale, si réellement Batumbaki, voiture ou pas. Parce que biso tolinga vraiment soki toki likambo tokoma na source to vérifiera mbalamoro. Merci tout le monde là Hermon. Arnold de Fouma. Voilà tout ça sur place. Côté Bomoni na Telemi Awa. Eza côté Mutuka Ndekonabiso Junior Ezalaki. Donc nenge toka ki information Mutuka o batumbaki yango hier na ba 4h ou 5h du matin boé. Nenge toka ki donc tout mon nangote tout ça na poto. Mutuka depuis batumbaki plutôt depuis hier dans les leurs alate foyer yaki et longolaki Mutuka. Et puis non c'est un nouveau tout le monde par rapport à Marambunde on a besoin Junior à l'hôpital hôpital tout le monde déjà information maro ils vrai parce que tout me tourner ba question tout le bas qui caméra là on a ba balcon té caméra là on est dans ba couloir alors non nouveau non c'est yo au matin non likolo
bandeko bamona caméra ezomona likolo. Donc ceux qui vraiment junior atindika ki ndeko mwasi caméra na elingaki mona e. Ceux qui peut atindika ki était caméra o wana toujours bozomona elingaki emona e. Naebi suste na olobanini bomoni junior libanda justice asali musala nango. Naebi te biso to ba congolais. Congolais tazomona vérité côté zali mais ya robo yango wara. J'espère que Batamaele, une fois monde déjà ne biso junior libanda, ben déjà que c'est kaza innocent. Et bato ba continuer pekara kotara tembe. Nazana ni pour nazana ni contre. Biso to bato tozala une église au milieu du village. Donc nazana ni pour nazana ni contre mais tozo sala rara maramu tozo tala makamu ndenge ezoke depuis ndenge l'état yemoko akati makambo. Merci tout le monde, à la prochaine. N'essayez que la Facebook. Keke wana ezelo retoala nango ya émission Arnold Nfuma Oasis obenga gibiso tuyeko tikayo wa rotande ko hôpital tokoma na hôpital balobi ndeko azana ndako to adabe intellectuel na likambo mnene ezame toki kende kwa za déjà na ndako etokomi na ndako na mawana to sentir to moni bisomo vraiment ndenge ozopusa kitnae sentiments nini pour lobanini to waki hôpital et bongwani na ndako to yeko mona mutu na ndako afandi alale ande ko se reposer ndena ko lobaki oyebi la vérité vient toujours vérité ya maleme le kotane ya mbangu na sincère bon mona ki presque ba vidéo ba tozo ba salaki nga ona kacha est vrai. Donc, na uti na ndako, kutana junior, tokiti na se, na mimie, tokina na poussé, to faire na bakamane, pas à mon pépé et tout. Donc voilà. Et moni biloba loba, les gens, ceux qui ont parlé, ceux qui n'ont pas qui, il y a toujours les zones d'ombre. Dans l'émission na Sakina, Gisèle Lumba Diamant TV que je suis allé en passant. Ça veut dire que toi na poto, ceux qui junior à Bomaki. Est-ce que n'importe junior à l'hôpital ngana koma ikuna police asate toye awa junior asabi alobi asabi mi azanandako siko ngayo na kati ya ivre tangi na junior to fa na junior mbila zate eloko morote alors nazo on a que toi tu ressens la émission na sentiment vraiment s'il vous plaît de salir le nom de quelqu'un salir komba mowei ozomona donc ezo sala soni na pasi biso bazairwa ngalo ba toujours bazairwa pour eza pasi na soni boyebi mutute boza comment bo extrapoler gigolo amelara masanga amelara diamba mais sous la preuve de contraire junior a botana rosi mwana moko ya liboso aza placé oza na 7 ans yami balé oyo rosi a botana lievin oza na Manchester Katiote ndeko moko mwasi abenga nga lobby depuis Londres a expliqué nga ndeko junior atie bandeko nyos kombo lievin na Londres kuna na trouble donc mwasi so aza na mbali kombo lievin bazoye bate lievin ngonani oya bota na mutu na ndeko na biso akufa ki rose donc tout na pe ndeko junior ai bananu na ko préciser vraiment mutu ana bien parce que ba couple belé na Londres za roninga na likola mambo. C'est un certain lievin azamwa na moko akola na kauka yemo rappelle ça comme on est total parce que bon babotine moi mais ce qu'on a comprendre te yo za moi c'est libala bobotina junior oyo boboti ozi deuxième zemi boboti le sous deuxième mois c'est que bozaka na junior attends il y a ne rien comprendre là il y a ne rien comprendre ça veut dire que au botina junior moi na liboso moi na mi balé il y a lievin. C'est qu'au troisième Ezakianan. Attends, ne prenez pas les gens pour de cons. Premièrement, on a ivre, junior est dehors. Donc, justice, c'est Salim Moussa Anaye. Les enquêtes, le corps de Rosie a parlé. Manzaka, Miss Union surtout et lobby. Le médecin légal et médecin légiste. Bassaliango, enquêté. Voilà, junior il est dehors. S'il y a des poursuites après, je ne sais pas. Mais pour moi, je trouve que pour l'enterrement tout le monde y peut érotika parti na yo pour l'enterrement toujours sangsara toujours nambu
tomoni oyo etika yo et tunameka kotuna pourquoi pas okitika ngo kuna oitika ngo ou expliquer mambo na yo non yo moyebi pourquoi oitiki pa na ye mais ndenge bambongo ezosangisa mabongo na enterrement tozonga kaka na ndenge kipoto tolongwa non na ndenge ya kiafrike tozonga na ndenge ya kipoto plutôt est-ce que eza normal mbongo ekoki kokangama nango bongo to eza normal eza normal na temps normal tout ça bakuzasa matanga ba mère malou bakufaki ba sceller les rois tout ça là qui c'est normal et sikoyo ya Rosie eza kamoko exceptionnel dans le sens que elle était sous tutelle. Ça veut dire que sous tutelle, ça veut dire l'état des papas de maman nayo. Vous comprenez? L'état des papas de maman nayo. C'est que Rosie n'a koufi. Azaki na compte. Ce qu'on a compte na bateau soit disant ba mandaté ba on a famille. Ba kokene kotala titel ou titrice ya Rosie. Ba tuna biso otoye Rosie a koufi. Na compte na il y a combien? Donc toutes ces démarches là n'a pas été fait. Donc Rosie en gros sous titel bako kundai na l'état français. Cercueil l'état français européen. Mabele l'état français européen. Ce qui biso moko ba zairo to lobité to lingi cercueil ya boy. To ba sambo on a par na biso. Ne to pesimbo. Mais na boy l'état français. Parce que papa na maman de bazaki l'état français pour la Rosie. Oui. C'est quoi tu éviter Rosie a combien de compte? Tu éviter basali ba démarche en até bazo cotiser bambon wana mutu mon côté accueilli pour atuna combien il y avait dans le compte. Personne n'a saisi le comment on dit les juges pour que ne bazolobo et junior abomi je reviens encore saisissez les juges soyez partie civile. Il n'y avait pas partie civile. Qui est partie civile dans cette histoire? Mutu mon basali démarche mais weli mbongo matanga. Et qu'est-ce qu'ils ont fait? Partie civile les atteint. Mais la quantité net na yokaki ba mekaki nde na bon net na yokaki ke basala ki en Paris ti la zaison na 2000 € bon net na yokaki mais zo sala nga passe na sens que boko landela timbongo na compte po bo sala ngoni botindela mama na e to eza po bakunda e parce que nazo mona matanga bazo beta tolo biso to cotiser biso moko to kokunda mais bato bazo beta tolo bakunda. Pour moi je pensais que ndenge basali bongo le corps de Rosie ne sera pas enterré ici. Parce que quand vous prenez responsabilité, arrêtez un peu. Quand vous prenez responsabilité, mais allez jusqu'au bout. Je vous encourage. Corps ya Rosie, si Rosie est enterrée ici, alors laissez que tout le monde vienne enterrer Rosie. Arrêtez de badivernes. Laissez. Boké Hollanda 2000 € anasko 2000 € ça pour ba éplucher compte batine de la maman to ezali po mbongo wa Rosie ekunda ye moko Rosie mbongo wana na ba o bazo sangisa yango kosala ke evimba po basomba libulu nini po bakunda. Vous pensez qu'il y a biso moko bazairo ndenge toza boye 24 communautés européennes Rosie ko kunda mate Rosie ko kunda mate Rosie to ko sombele libulu te na batmuso to somba mabula 10 ans. Pour nani Rosie to sala ngote na biso moko parce que mutu na mutalinga za par nae oh moi j'étais mandaté par la famille oh ngande na zaka na Rosie ngande na nga Rosie ming non c'est pas le moment ce n'est pas le moment so ye komi bongo et okendera bongo la personne qui s'occupe de makama matanga doit faire participer tout le monde. Quand je dis tout le monde ça veut dire tout le monde faire participer tout le monde. Voilà Rosie azaki pona mutu nyoso Rosie a qui na tchala mwana Rosie a tikali les Rosie a tikala ki ala la eta na ndako mutu le Rosie amelaka ta mai na restaurant nanga aliaka ta na restaurant nanga abina ka pe na restaurant nanga. Alors Rosie était pour tout le monde. Aza bien privé le sous-souté non azaki pona mobali na ye mais maintenant a commis pona mutu nyoso au moins ce Rosie zemi za pona mama mais ce roboti mwana ko pona mutu nyoso. Le corps de Rosie, matanga Rosie, ça pour la moutou nyonso. Kokunda Rosie, biso nyonso, on doit mettre la main à la pâte. Ce que moi je viens de faire, j'ai donné d'abord à son mari. C'est que qui est dû à son mari. Le reste, voilà.
Ils n'ont pas fait ce qu'il y avait, de voir la titrice de Rosie, que Sengaye aide. Autant dans ma boucle. Est-ce que ça lui sauté? L'État est prêt de le faire, mais si les démarches n'ont pas été faites, ça sera ça. Malgré tout, nous avons expliqué, malgré tout. Mais au moment où on a fait la vidéo, ma fille de toute façon, toi ba congolais tu ebe kenda bongo mafinga ko lembisa nango mutute ikosa nango pe mutelo roté parce que o expliquer clair mais batuler ba comprendre on a bandenge na ba on a c'est donc bu finga ndenge bo misana biso to lembate na osala msala na ebité soro baksa nini et puis ozwanzela ya ozon et là on a ko baksaka que les insultes moi j'en ai qu'à faire dans le barab insulte ezali petit déjeuner nanga c'est tout. C'est normal. Mais moi, naza mis sur yabao ba mon raté, mato yabao ba yo raté, munoko yabao ba lo raté. Ça veut dire moi je fais canaliser, je suis une analyste. Ça veut dire que na moni fait divers moroboy. On a faut na analyser ngo, na expliquer. C'est ça mon travail. Point barre. J'ai pas besoin de vue, j'ai pas non. Na ça rend pas sentimenté. Nazo lo ba on nazo répéter les choses. Et ali li kamoya mort d'homme. Tozala matanga na minito Rosie à l'alina morgue. Est-ce que vous comprenez? Rosie est la morgue. Et ça les kamba fait c'était. Voilà. Moi je fais qu'analyser. J'ai analysé et j'ai expliqué. Voilà. Dans le droit et comment ça doit être, c'est tout. Oh ya Monique c'est comme ça, c'est bon. Oh Monique Zamabe. Voilà. Moi je fais que expliquer et faire mon travail. Le mot de la fin c'est que Rosie nous a précipités. Là où nous tous nous irons, les Anzela Bissognos. Donc, je salue seulement tous les abonnés de Congo Direct. Continuez toujours à vous abonner pour avoir des nouvelles parce que nous facilité. Toko Kende, Toko Kunda Rosi, Tigno, Soboromona. Et vous s'abonner, belé. Sans oublier Arnaud Vouma, 500 mégapixels toujours, la caméra. Et à toi, même Hervé Mabanam, merci vraiment. C'est Péli, je n'oublierai jamais une personne, je peux oublier, qui est ma mère, hein, Maman Patou. Maman Patou, Maman Tebele. Que j'aime, voilà. Donc, moi, je voudrais dire à Maman de Rosie, Maman Rosie, chez Bote Toko Batoto Yako, Mambo Inapita, c'est vrai, Iko na Buchungu, mais Choucharo, j'ignore, Atakuitaka, Mutasumburia. Kama mtoto anachoma nyumba, mutamubeba unamweka munyumba alungule. Mutasumburia kanaye batoto beko, mutasumburia mutaonanaka. Vraiment tutaonana. Pale takwao Kinshasa takutafuta. Arnold Vouma.